Mbote balandi ya masolo ya sika, lelo toyeli bino lisusu masolo na bino ya sika lokola bomesano. Sujet na biso ya mokolo na lelo, tokosolola likambo oyo ya kobotolaka bana ya batu awa na poto. Tozali komona makambo oyo ekomi mingi surtout epayi na biso bayindo, bazali kobotola biso bana vraiment ata likambo ya koloba ezali te. Babotoli yo bana pe ovandi na yo nie obombi secret yo moko osuki kaka yo moko sans oyebisa ndeko na yo. Lobi pe bakobotola ndeko lisusu bana mosusu ye pe avandi sans ayebisa ndeko mosusu. Yango wana ekomi likambo moko tozui mokano mokolo na lelo tobi ete toya kobetela yango sete po ete ezali malamu te. Sujet na biso ya mokolo na lelo tokopesa exemple moko ya ndeko moko awa na kati na Hollande abandaki koyamba batu ya Temoin de Jehovah na kati ya ndaku na ye. Koyamba ye abandaki koyamba batu ya Temoin de Jehovah ayambaka bango pe malamu. Ekomaki na mokolo mosusu ndeko avandi boye azui lettre ya tribunal. Tribunal bayebisi ye yaka kosamba likambo oyo etali bana. Ndeko akeyi na tribunal, akomi na tribunal boye amoni ba Temoins de Jehovah oyo babandaki koya na ndaku na ye comme ba temoins. Baye ko temoigner contre mama wana ete anyokolaka bana na ye na ndaku. Yango wana bango pe baya na aide ya bana wana ba portaki plainte, yango wana babengisi mama wana aya kosamba. Mama wana lelo ba ndeko babotoli ye bana bakomi na maboko ya mindele. Mama wana azalaki na mobali na ye kasi mobali avandaka na kati na ndaku te. Mobali musala na ye kotambolaka heure nioso kotikaka mwasi ye moko, tongo alamuki asali musala na ndaku, alambi biloko ake kotika bana na classe, mama azongi na ndaku ake kozua bana na classe kaka ye moko ti pokua ekokoka. Ezali malamu te. Mama wana ba stress etonda mama wana ba ndeko, yango wana heure ba temoins de Jehovah bandaki koya epa na ye, Ye akomaki kobeta bana ou bien kogangela bana na misu ya ba Temoins de Jehovah. Yango wana tina ba Temoins de Jehovah bakendaki ko porter mama wana plainte ete azali kobokola bana malamu te. Ba mindele lelo bazui ye bana, mama wana vraiment atikali na souci nionso Mpo na makambo oyo esili koyela ye. Tokokota na exemple na biso ya mibale. Ezalaki na ndeko mosusu na, na mboka moko kaka awa na kati na Hollande. Azalaki na bana na ye mibale. Akotisi bango klasi, ekole moko. Kokotisa akotisi bango ekole moko, mwana moko azalaki ya mwasi, mwana moko ya mobali. Oyo ya mwasi wana azalaki nzunzu nzunzu, kasi ya mobali azalaki malili mingi. Difference wana esalaki ya bana wana mibale, ekole bakomi komona yango flou. Bakomi komona yango flou, bakomi kozwa mwana wana oyo azalaki malili malili, bakomi kotia ye ba idee ete azwa abenda distance na ndeko na ye. Kobenda mwana wana ya mobali, akomi kobenda distance epai ya ndeko na ye, basakanaka te na ba recreation ensemble. Ndeko mwasi mwana wana sikoyo ya moke oyo oyo ya, ya nzunzu nzunzu amoni yango flou, akomi sikoyo ko, ko, ko ko revendiquer que non ndenge nini ndeko na ye asolisaka ye te meme na ba na na na, na ba recreation. Alors ba ndeko balandi ya masolo ya sika, mwana wana akomi pire teti, akomi kotelemela makambo wana. Ba mindele bamoni yango mabe, komona bamoni yango mabe, babengisi ba parents ya ya bana wana mokolo mosusu. Lokola mama azalaki te, papa aye ye moko na kati na ekole, avandi na directeur, bakomi kosolola, mwana wana pe ya nzunzu azalaki wana. Mwana ndunzu, ya nzunzu akomi kotia teti liboso ya directeur. Papa alobi tika, ma, tika vanda nie, mwana azali koyoka te, vanda nie, mwana azali koyoka te. Papa azwi mwana mbala moko na miso ya directeur, abeti mbata. Kobeta papa abeti mwana wana mbata, bandeko, directeur pe alobi eloko te, eloko moko elekanaki te. Mbala moko Bazongi na bango mpe na ndaku. Kozonga bazongi na ndaku, elekaki mikolo mingi te, bamoni police oyo ya quartier. Police ya quartier, c'est-à-dire mbila ya quartier, mpo awa na Hollande ezalaka na kati ya ba quartier, ba quartier mosusu eza neti ya ba village, batiaka ba mbila mpo batalaka ndenge quartier ezali kotambola. Alors mbila wana aye epai ya papa wana, ayebisi papa wana, alobi ke yo okendaki na ecole ya mwana, obetaki mwana kuna, oyebi te ke Awa babetaka bana te. Papa asali neti awangana. Eh, mbila wana alobi ye ete non, ezali na directeur oyo amonaki. Yango wana toporte yo plainte, zela lettre ekoyela yo mokolo mosusu. Papa wana pe avandi a regrette abi oh mais comment ça ngai nabetaki mwana po mwana azalaki teti liboso ya mundele. Liboso ya, ya directeur wana aza mukolo. Quand même fallait mwana apesa respect, mwana azangaki kopesa directeur respect, yango nabetaki ye. Comment ça nakoteli ye, mais ye abalukeli ngai. Ekomi na mikolo mpe eleki, amona boye lettre, lettre eyeli ye. Lettre ya protection des mineurs eyeli ye. Koyeli papa wana, papa wana atali lettre, bato wana balobi na ye boye, balobi ete ndenge ezali wana, tozoya na ndako na yo mpo tozwaki plainte ete onyokolaka bana. Olie baloba onyokolaka mwana, me onyokolaka bana, bazwi na bana nyonso batie na kati ya liste. Papa wana komona ye amonaki bongo, alobi non, vaut mieux la fin d'une chose que son début. Akangi bana na ye, akangi mwasi na ye, babima na kati ya Hollande. Kobima bima na kati na Hollande, bandeko, akotisaka mpe dossier moko te, abandaka mpe eloko moko te, bato wana mpe batikala koya na ndako ne ata mokolo moko te. Papa wana akenda, nsima mikolo esilaki koleka, papa asili kozonga na kati na Hollande, kasi achangeaki nde ville. Kochangeaki ville, lelo oyo papa wana aza na ye na kati na Hollande, azali kovivre na kimia nyonso. Bana pesi bapusani. Wana likambo elaki papa wana. Sikoyo mpona kopesa conseil na bandeko oyo nyonso bozali kolanda masolo ya sika, soki ozali kokende na ekole ya bana, bokendaka yo na mwasi na yo papa. Ozali kokende na hôpital, ozali kokende na likambo etali social, place nyonso bakobengisa yo, papa azalaka na mwasi na yo, kotika mwasi te. Mpo na misala ya ndako, papa edaka mwasi na yo. Mwasi ye moko akoki kozala ye moko azosala nyonso tu, akokóma na ba stress. Stress wana yango ekotinda ye asala ba réaction mosusu même na libanda oyo ekoki kobebisa même vie na bino. Bokeba na koyambaka ba Témoin de Jéhovah, bazali ba espion oyo. Premièrement, heure toyaka kobwaka ngunda awa, koya na biso kobwaka ngunda awa, soki oza nano na mokanda te, mundele akokipe yo te. Kasi jour yo ozwi mokanda, plan mundele abandi kosalela yo. Premier jour oyo ozwi mokanda, akomi kosalela yo plan ndenge akodétruire yo na futur. Alors ba Témoin de Jéhovah mpe bazali na kati. Yo ozali kosala plan ya kolula bandako ya mindele, ya kozwa mbongo ya bana. Heure yo ozwi mokanda, ya kokabola dossier na mobali na oyo ete mobali akende kolia social place mosusu, yo tikala kolia social place mosusu, bokóma na mbongo ebele. Bino ozali kosala baplan ya buzoba, kasi mundele azali kosalela bino baplan oyo akoki akodétruire vie na bino ti na suka. Alors kobetaka bana na miso ya bato te. Heure ozali koyebisa mwana na yo, parce que ozali komona yango même na nzela tozali kotambola, okomona komona Congolaise azogangela mwana, bomomona heure kaka gangi, bino tu bozalaki na nsima oyo bozalaki pembeni, fo botala. Ezali malamu te, comportement ezali malamu te, bozali kobebisa bafamille na bino. Totala kitoko ya ndako te bazali kopesa biso, totala basocial bazali kopesa biso te, totala bambongo oyo bazali kopesa biso te. Tobatela nde milimo ya bana na biso, mpo soki mundele azwi mwana na yo, azala mwana ya mwasi, azala mwana ya mobali, eloko mundele akokomisa ye ezali kimoyibi, akokomisa ye ndumba, akokomisa ye pédé, akokomisa ye drogueur, akokomisa ye momeli na masanga. Yango wana ezali malamu obokola mwana na yo yo moko, mpo baoyo mpe bamindele bazwa bango, babonga na bango mpe te kaka. Yango wana masolo toyaki nango mpona mokolo na lelo. Tosuki wana, topesi bino nyonso mbote, botikala malamu, au revoir.